Iloba nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekoti kala seko na kombo ya nzakomba. Nga mama Nsilulu, mama etando a na Katia France. Aujourd'hui nous sommes le 6 avril 2020. Aujourd'hui nous sommes le 6 avril 2020 et cela fait 99 ans aujourd'hui que Dieu Tout-Puissant a révélé sa puissance à Mvuluz Kimbangu, qui a commencé son travail après avoir ressuscité une jeune femme. Pour cet événement, nous mangeons toutes sortes de diversités de la nature, mais plus particulièrement le poisson, Mkonga, qui permet la stabilité de chance, le mouton, pour la stabilité de bénédiction, et la fête a une durée de 9 jours pour la stabilité de l'esprit et la détermination de l'espoir. 12 chansons sont également au programme pour avoir le droit d'accès à la pénétration. 3 chansons de louange, 3 chansons de purification, 3 chansons de glorification et 3 chansons d'invocation. Donc là, nous allons commencer par quelques prières, quelques chansons, et ensuite nous passerons aux explications. PV à Congo, Eyeli Bilenge, Yambanza ya Congo, Mangengenge, Matadi Mayo. Mboka elaka Bana Europa botuna kimbangute Azali e mokote Atinda ki banana e ba message batei Yali loba ya nzambe ya bakoko Bana Afrika botuna kimbangute azali e mokote atinda ki banana e ba message batei yali loba ya nzambe ya bakoko peve ya Congo eyeli bilenge yambanza ya Congo Mangengenge, matadi mayo, mboka elaka. Ngonga eko kito yembela nzambia pungu. Ngonga eko kito yembela nzamba bakokoma. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbangue. Ngonga eko kito yembela nzambia bakokoma. Kembo na kembo, awana Kongo mboka nzambe, awana Kongo, ba message bako yembela nzambe, kembo na kembo kumisama. Kembo na kembo, awana Kongo mboka nzambe, awana Kongo, Ba message bako yembela nzambe kembo na Congo kumisama Kimbangu wiza mupeva Congo wiza watu satisa mupasi tuni na wiza Kimbangu wiza mupeva Congo wiza watu satisa mupasi tuni na Kimbangu wiza ange yeye mvuluzi wiza watu sadisa mubolo kutuni na wiza Kimbangu wiza ange yeye mvuluzi wiza watu sadisa mubolo kutuni na Alors, la prière de réalisation, c'est celle qu'on fait aujourd'hui pour le 6 avril 2020. Cette prière nous a été donnée afin de bénéficier de la grande puissance de Dieu Tout-Puissant. Et le fait de respecter les principes et caractères de chaque fête nous permet de recevoir les revenus de bénédiction de chaque parcours de nos ancêtres. Vuluz Kimbangu avait dit que toute personne qui respectera de marcher selon les principes de Dieu, Nzakomba, se verra remplie de sa puissance afin de détruire toute méchanceté. Il nous apporte la vérité sur la nature de Dieu et sur toutes les merveilles qu'il nous a laissées depuis que nous sommes sur terre. Vuluz Kimbangu est notre stabilité, notre pilier dans le monde tout entier. Moindo la mukana pongi,
Moindo la muka na pongi. La muka, la muka, moindo, la muka, la muka. Oh, oh, la muka, moindo, zali, kolala, kolala, kimbangu, abengi, yondeko, boya, totonga, kongo, yasika. Oh, la muka, la muka, la muka, moindo, la muka, la muka. Oh, la muka, moindo, zali, kolala, kolala, kimbangu, abengi, yondeko. Boya totonga kongo ya sika. Poso moindo zali kozela nini, poyo zongela, lelo nzambamba koko na yo, lo poso moindo. Poso moindo zali kozela nini, poyo zongela, solo nzambamba koko na yo, lo lenge moko na mikili misusu, bango basambela kanza mbamba koko na bango. Liloba ya nzambe, liloba ya nzambe, bomoi ya seko, eko tikala, seko na seko. Mama kimpavita, mama kimpavita, zongela banana yo, na kongo poba zongela, solo nzambe na bango. Nzambia pungu, watu zola, watu fila kimbangu mbuluzi. Nzambia pungu, watu zola, watu fila kimbangu mbuluzi. Bande koboyo kabino baso, aboye bayango ete, kimbangu kaka, mobikisi na biso baindo. Yonde nzambe, nzambe bolingo, mutinda mobikisi kimbangu. Yonde nzambe, nzambe bolingo, mutinda mobikisi kimbangu. Bande koboyo kae, bande koboyo kabino baso. Boye bayango ete, kimbangu kaka, mobikisi na biso baindo. Nous allons continuer encore un petit peu quelques explications. Le 6 avril 1921, les Blancs avaient brûlé les maisons et tué beaucoup de monde en Banzangungu, dans le Congo central, à la recherche de Mvuluzi Kimbangu. En voyant tous ces innocents mourir, il se rendit lui-même au gouvernement colonial et condamna les colons par rapport à l'occupation de nos terres et de nos domaines bantous. Aujourd'hui, c'est le jour où nous devons débloquer toutes nos souffrances en se concentrant sur les prières du jour par rapport aux principes bantous. Laisser toutes les mauvaises choses enfouies en nous afin de nous laisser place à cette puissance que nous détenons tous. C'est un jour de victoire car nos ancêtres ont beaucoup souffert pour que nous soyons libres et démontrer ce que Nzakomba a placé en chacun de nous. Bayaki na tembe po bakabola libota Kongo, kimbanzi sele kasuki sa makambo. Bayaki na tembe po bakabola loposo moindo, kimbanzi sele kasuki sa makambo. Kimbanzo, kimbanzi imala matitia nzambe seleka mabelo ngwa omboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa pe na komwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Yo moindo nzambe alinga ki yo utakala. Yo moindo loposo nzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi kuna yo ezali wapi. Yo moindo nzambe alingaki yo utakala. Yo moindo loposo nzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi kuna yo ezali wapi. Awa na se nzambe alingaki yo, atindi Mvuluzi Kimbangu,
lelo elaka ekoki ekiti na pv ya Congo. Tokoto sali susu nani na seyo moindo nzambe alingaki yo utakala. Yo moindo loposo nzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi kuna yo ezali wapi. Vuluzi Kimbangu fera des manifestations pour réveiller les consciences, qu'on arrête les distractions de ce monde et qu'on se concentre sur notre existence tout entière. Après le 6 avril 2020, nous allons rentrer dans la première ère du combat pour que chacun trouve sa place et que chacun sache qui est son ennemi. En effet, les ancêtres veulent se manifester en physique et ouvrir nos yeux pour que l'on connaisse la vérité sur notre propre vie. Lorsque Mvuluzi Kimbangu a reçu la puissance de Nzakomba le 6 avril 1921, il a marché dans l'espace et après s'être rendu au gouvernement colonial, il a prédit que les jours qui vont précéder, beaucoup de choses vont disparaître sur le sol bantou et il enverra ses soldats pour que justice soit faite. Nous allons chanter les dernières chansons qui nous restent. Kilumbu kwiza peva Congo, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Aike mwanzambe kembo, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Aike mwanzambe kembo, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kuna manza ngungu kubakangila moko emalu, kakaluze uja kakoko. Kuna manza ngungu kubakangila moko emalu, kakaluze uja kako mulule nde o mulule. Ndole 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 ndo mulule ndo Kimbangu kakwizila mulule ndo mulule. Ndole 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 ndo mulule ndo Kimbangu kakwizila. Kilumbu kwiza mangongele, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. On va passer à la prière du jour, la prière de la réalisation. Nzambe ya bakoko na biso Nzakomba. Nzambe ya Mvuluzi Kimbangu tobeleli yo na bokasi ya nguya nyonso o etondisaki kati na ye. Po na kolongola biso kati na pasi ya minyololo pe mikakatano na manso bowumbu pasi ya bomoi ya bomoto na biso ekangamaki na lizita ya likongolo ya bomoi bwaseko na nzela ya bondeko oyo nyamolo ibanza otongaki elongo na bakoko na biso uta lutendele. Opesaki biso elikya ya solo ya kozala na yo elongo tango nyonso mpona otondisa biso na bwanya pe mayele ya kopusa bomoto na biso ekende liboso. Mpona tosimba bolamu ya bomoto na biso na maboko, fongola biso misu mpona tokundola bozindo ya mokili mobimba mpona tokutana na milimo ya petwa ya bakoko na biso basalelaki sembo na Nzakomba solo. Bondeko na yo nyamolo ibanza kati na bakoko na biso ezalaki ya kolakisa biso nzela ya solo mpona tobuka bolamu ya bomoto ya baye bakoyingela na nsima na biso. Tondisa biso na nguya ya manso mpona tokokisa mokano ya bilaka ya bakoko na biso mpona totombola makanisi esika bosukelaki.
Bolingonayo elutaki yango nde okabelaki biso mokili mobimba mpo na tozala elongo mpo na milimo na biso elenda liboso ya ba makoki manso okabelaki biso uta boyei na biso likolo na nse pamba te olataki nzoto na biso mpo na totombola makanisi ya nzakomba kati na biso elongo na yo emonana kati na biso na mpasi nyonso bakoko na biso bambonaki tokumisi nkombo na yo oniashongo pamba te ozali na nguya likolo na nyonso kabela biso likambo ya moko na moko mpo na tosepela na yo elongo mpe moko na moko akutana na bolamu ya bomoi bwaye na maboko pesa biso bokasi ya ba makoki nyonso mpo na tosala oyo elingaki yo mpo na biso elonga na yo nzambe apungu kati na biso loposo moyindo nyonso elakisamaki na bosembo ya bakoko na biso loposo moyindo mpo na bolamu ya mokili mobimba yango wana opesaki bango ndingisa likolo na nyonso mpo na nyonso eyebana na pwasa ete ekelama mpo na biso kangola milimo na biso mpo na tokokisa mokano ya etinda na maweja nangila na kati na biso ya kokangola mokili mobimba kati na minyololo ya bazabolo kangola milimo na biso kati na kotelengana mpo na tokokisa mokano ya posa ya mitema na biso bakoko na biso bonyokwamaki ntango molai mpo na tobikisama na nyonso Buluz Kimbangu tobeleli yo nkombo ya monga mapendo na ntina ete otondisa biso na bokasi ya ba makoki nyonso osalelaki misala ya kozongisa biso mobimba ya manso mapanzanaki mpo na tokokisa bokasi ya mobimba ya bomoto na biso na ntina ete tokokisa mokano ya manso bolobaki na nkombo na biso bakitani na bino omikabaki mbeka mpo na kolakisa biso bokasi ya nzakomba na ntina ete soki tondimeli nde tobikisami na nyonso mpe tolati bokasi ya manso ozalaki na yango mpo na tobuka mbuma ya bolamu ya misala nyonso osalaki na nkombo na biso mpe moko na moko na biso akutana na bakoko na ye ya libota na bango na ntina ete tokundola mabombami ya libota na libota mpasi nyonso Mbuluz Kimbangu omonaki ezali lobiko ya bileko ebele pamba te bino nde bondimaki biso ezali lobiko ya bileko ebele pamba te bino nde bondimaki biso toyingela kati na mokili mpona tokobayenda na bisika bino bakoko na biso bosukelaki yango nde bobongwanaki milimo mpo na kolongola biso kati na kidiba mpo na tomema mikumba ya bomoi na biso na maboko soki ya solo bozalaki mpo na biso bolakisa biso bokasi na bino mpe ya nzakomba ntina yango bokomaki milimo mpo na kofungola biso misu mpo na tobatela lolenge na nzapa kati na biso mpo na tosimba bolamu ya mapamboli na nzambe kati na biso mpe tolakisa mabota na biso
busembo ya likambu pona babu kambumba ya solo. Tobele liyo mbuluzi kimbangu na kombo ya mama kimpavita. Mama wazile, mama mafuta, mama nzinga, mama nyamega. Pona kokabela biso likabo ya moko na moko pona totombola lukumu ya misala nyoso pe bomoto na biso na bakoko na biso na tina ete bileko nyoso eko ingela na kati ya mukili. Eye batina ya bolamu nyoso botikela ki biso pona totombola boyebi na biso pona tomo na nzela. Mupepe na yo ya peva Kongo elongola nyoso ya bokeseni pona mukili etambola na kimya kati na mukili, mukili kati na kimya. Pona moko na moko abuka mbuma ya bolamu na ye na poasa pona totatola bolamu ya bakoko ya bamakoki nyoso bakoko na biso batikela ki biso. Matondo mingi na chemaunga mbunga pamba te olingaki bakoko yango nde akabelaki bango ekolo Kongo pe etando ya bayindo nyoso pona tozala na bolingo ya kosunga mukili mubimba. Yango wana bondimaki pasi ya manso pona tokangolama na bowumbu ya manso. Mvuluzi kimbangu wakanga masangu benajo, kilumbu kimusi kibeni sukulatima. Mvuluzi kimbangu wakanga masangu benajo, kilumbu kimusi kibeni sukulatima. Yange sukule mavanga mame, sukule mavanga mame, ayi wengi siwa munao. Batutumbangi muzulu bangi, maoso matubanga fumunza mbeze imo. Bakaka babanzi langa mbuluzi kimbangu kakwiza ko, kwiza kakakwiza samunu fulusu. Kembo, kembo, kembo nzambia pungu, kembo si wasola. Kembo, kembo, kembo nzambia pungu, kembo si wasola. Zaya yoso kembe, zaya yoso kembe la baboba kwigila munzambia pungu tulendo Kongo. Kembo, kembo, kemba maweja, kembo si wasola. Iloba nzambe bomo ya seko wa bakoko na biso ekotika la seko. Teke lamu na bakoko nyoso na mukili mobima. 510 millions de kilomètres carrés.